awa tozali bongo na point ya Funa Bokassa bozomona bino moko awa ke na niveau ya parlement debout ya Funa na coin ya Bokassa toyokuta basakaje oyo ezali esika na biso tosalelaka ba réunion et selon bainformation toza nango ezali bato ya PPR2 oyo bazali entraîné awa na commune ya Kinshasa mpona koluka kosala bato mabe tozosenga na bino koloba ete bino bato nyonso kozala na biso comme eta bakonzi toboyi le pire comment parce que esika oyo ezali place publique oyo ezali réservé na bato nyonso tu tozomona drapeau na biso yango bapasoli yango mike mike misuku batumbaki yango or tozotourne état de droit biso tokendaka te na PPRD soki kosala nini yango tozali awa tozoloba oyo bazoluka babanda bakosilisa yango oyo basali oyo eza deja batouche ezali patrimoine na biso ntango basimbi badrapeau na biso tomoni mesa babuki tomoni biloko tu bapanzi e bazali entraîné kote nyonso tu oyo tozomona ke base ezalaki awa tomoni ndenge bapanzi bamabaya nyonso tu esika bazosalelaka réunion bazoya bango moko koluka makambo awa bazoluka makambo bayeba ndeni bakosisa yango tomoni deja président place oyo azali awa ye mpe aleka na koloba mpo mamu ndenge ezokende loba epesinga maa trop parce que avant totya drapeau oyo awa bato apeperde bayebi koatake biso balobi ke pourquoi bino bokoya kotya badrapeau esika na biso mais biso toyebi ke esika eza esika ya mutu te ya parti politique moko te eza esika ya l'état mpe parti politique oyo tozosalela eza UDPS eza parti politique oyo eyebani na ministère ya justice ministère ya affaires intérieures bayebi ke parti wana eza na Congo biso atake bacombattant tomoni ke message oyo tokotransfere yango na population na biso bacombattant na biso eza kosolola na population bayeba makambo ezoleka na mboka yango tokongoli base oyo ya Funa Bokassa na kofongola bato peperde baye koatake biso bokotya drapeau te bayebisi biso soki bobakisi deuxième troisième drapeau bokomona eloko ya kosalama dimanche tobakisi troisième drapeau lobi lendi tomoni bato baye ebele na ba 20h basakage badrapeau basali sabotage tozosenga na bakonzi biso toza parti oyo ya désordre te toza parti ordre tokoki kosala désordre parce que eza esika bato bazolukela ba 10 francs na bango mais eloko nyonso babebisi topesi 24 heures soki ke bazongisi yango te eloko kosalama baloba te ke biso bakombata toza baimpoli ou bien toza bato ya désordre te mpe tokozongisa badrapeau wana te soki ke bafuti biloko ebebebi te badrapeau batumbi mosusu bapasoli mpona kosala sabotage mais avant biso mpe tosala sabotage tosengi na bakonzi bukumesa komi na Kinshasa yebi biso très bien ayi makambo aso wana nayebi ke bukumesa ya komi na Kinshasa aza moto ya PPRD tosengi na général major ya komi na Kinshasa déjà tobengaki alobi azoya avant biso toyagir ke tosala mpe buzoba ou bien tosabote parce que tokosabote ata une semaine bato mpe bakoteka te mpo bazongisela biso badrapeau na biso na bamesa oyo babuki mais biso toza parti oyo ezoluka état de droit na mboka na biso tolobi avant tosala désordre bino bakonzi boya borésoudre likambo oyo ke biso tozonga na onu na biso soki boboyi 24 heures topesi bazongisa badrapeau na biso mpe bazongisa bameso babuti soki basaleli yango te wana etali kaka parce que toyebi ndenge ebandaka me ndenge esukaka nzambe nde moto ayebi nde maloba nanga asuka yango. Nous savons très bien que eloko bazobundisa eza bacombattant ya UDPS te eloko bazobundisa eza système ya dictature oyo toboyaki oyo bandokanisaki mboka ekomaki ya groupe moko ya baindividu mosala tozosala bafutaka biso te tosenga mutu mbongo te eza place moko lie oyo tobimisaka oyo nyonso moto azalaka na ta ya kolanda débat analyse bia nini na télévision bia radio te toza awa na bato mpona koloba vérité kongola ayeba place moko eza na ndenge moko ezokende mais soki mpe perde azolinga koyoka te soki mpe perde azolinga koyoka te toza na état de droit
na bayeba ke place droit ya muntu mususu esukeli nde place ya muntu mususu ebandeli tokomema na bango na esiko esengeli tomema bango na bao bakomandite batunatundaka senda ye abengaki ye mei na lelo aza wapi siko bango toyebi soki bakobenga nani toyebi te mais tozokebisa bango bazongisa te baparlement debu eza ebele ngai nazalaka awa te naza na kabinda bokasa ye aza na dima kabamare parlement eza croix rouge eza soki nakiti nazandu na koloba te wana seulement sur bokasa donc eloko bazoluka wana bayeba koassume responsabilité nango eloko tobakisi eza boye na buta ntan toyaki tosali baya recherche tokangaki FARDC oyo akamfasa oyo kandolo FARDC bazoloba boye eza biso te parce que bato basoupçonne eza FARDC mutu moko bato moko babengi na bango komo ebengami na komo ya tedi ya zengande na tedi so peki balobi nde bato bapesi bango mbongo mpo baya kosakage place oyo ntango tointerpele bango na butu wana balobi eza biso te bato mpe perde baye na butu na miso ya bato lobi kuna bato mpe perde baye na butu na bafarde na bafazer mpo baya kobuka bato liboso bato mais déjà topesi barapport na biso depuis butu epa bakonzi colonel ekanga tobengaki ye majeur ya commune ya Kinshasa tobengaki ye tobengi baautorité nyonso baza zingazinga na biso mpo toyebisa makambo nyonso oyo bato mpe pete basali basali tozopesa merci soki ke basilisi dossier oyo te andimi te parce que toza mpe déterminé ya kosala mpe buso oyo bango bazomona bazosala mais baluka kimia tobonde baproblème ah oui yango tozoloba ke commune ya Kinshasa ezali ya biso nyonso tu eza réservé te ke o nde toza na commune ya Kinshasa sel bato bakosala mosala ezaka bato ya PPRD yo bourgmestre ya commune ya Kinshasa toyebi ke eza no moto ya PPRD mais luka bisika tozala kimia omoni yo monde baye kosakage yebisa bamajor na yo yebisa bato na yo te toza na posa totrouve oyo kimia na makambo oyo parce que oyo basimbi parti na biso e biso mpe tokolashe te toza bana mibali toza bana basi te yango yo moko zwa solution ya makambo oyo avant ke mamosusu ekoma tolingi baproblème te tolingi mboka ezala na kimia sala mosala na yo ndenge esengeli mpo toyeba banani yango basali makambo oyo na toyebi deja eza bato ya PPRD mpo bamenasaki toyebi ke soso bango tia bango nde bakata batike na wenzi bango nde basala misala nyonso ezala koto toyebi na biso nyonso tu mais misala yo pesa bango biso okipaka bango te biso rona biso eza kokommunike politike ya chef de l'état seke bokomi koempêche biso tolakisa vise chef de l'état omoni ke PPRD azoya akomi so kotouche na baparlement debout tomonaki la fois passé abetaki miyaki bamenasaki shole lelo bakomi awa c'est-à-dire bozoluka makambo mais oyo bozoluka bokosisango te likambo ezaka bie kobandango mais kosisango nde ekoma pasi mpo toza bana basi toza bana mibali tokoluka na bandenge nyonso tu oyo bozobanda boyeba ndenge osisango kobanda likambo eza pete nde bobuki boye mais kosilisa yango ekoma problème yango topesi bino nde bapesa 24 heures botrouve solution so botrouve solution te oyo koyela bino etali bino merci beaucoup mosala na bino bosilisi bokei ozo comprendre ne faut pas kosala désordre bango bazalaka bongo bazoyoka mpasi puisque bagéra mboko pendant 18 ans basali eloko moko te bazoyoka mpasi puisque idepesa na pouvoir ne faut pas kocontinue na biloko bongo faut kotia discipline na bisika bozali ok faut kotia discipline botia drapeau na bino soki ba nani bobongisa d'abord mesa bobongisa d'abord mesa bobongisa mesa bozongisa vai setema bataimisa bobongisa ce n'est pas un problème oyo bazala na makasi bayende na moyo ntango bazo na kote eza bakuta epuis ntango bosala drapeau bozongisi yango na ndano batikaka nzete bolongola drapeau bolongola badrapeau botya systeme ya so bosisi mandela asali wana ya kotombola boluka batige drapeau so bosisi botie na tige bokei nango na ndako po so botiki bakoyiba yango
ne faut pas kotika baolinga te ezali bato bazali omataka wana baza bantivaleur ne faut pas kolanda bango problème na bino ezali bokonfine mosala na bino d'une manière pacifique bosala mosala ya parlement de boloba bosilisi kozongi ndako oza bato ya violence te oyo okokanga nde toyebi kete oyo asalaki ye nde motu oyo akozala discipline epuis leta akangai ok. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview, prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus. Docteur Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandou Bola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.